Seigneur to pesu sombo tena kombo na Yesu. Ngai mosala na bilo ya Nzambe le pasteur José Nzao tozongi susu na kati na mission na biso to libaki ko tokozonga parce que to yoki déjà ke bobengi biso ebele bo encourager biso ke matezo comme ce que bozali. Tekete Nzambo abengi biso apambola biso bozali bozoka biso na chaîne na biso J'aime Pro na kati na émission Jésus-Christ en action. Alors tozongi susu pour ko bakana na kati les sujets na biso zanango dans sa puissance. Nzamba lobi na ngoya na ye apesi biso nyonso poto bika. Alors lelo bana na Nzambe soki le tozobika ngoya Nzambe te parce que tozali banda Nzambe tolobaki ke esengeli kozala mutu moko soki lobika ngoya Nzambe esengeli o vivre na vie ya discipline volonté préventive. Donc comme c'est le voilà esclave ozala ba limite ko permettre que nyonso ko sala te. Bongo lelo na zolo basusu sur soutien mususu tozobela lelo na mkola lelo et que esengeli mutu alinga bika ngoya Nzambe esengeli ko s'abandonner à Dieu pour qu'il te façonne, s'abandonner à Dieu pour qu'il nous façonne dans nos vies. Esengeli to mitika et na maboko ya Nzambe yemo ko Nzamba sani a façonner biso a pesa biso forme o toko zala na yango parce que mutu amitiki pa Nzambe c'est que en d'autres termes ngelo baka amitiki po Nzamba tambusa ye. Voilà o eloko mususu o pambola kabana na Nzambe, voilà eloko mususu o memela kabana na Nzambe nguya Nzambe se manifester eza moko tango mutu amitiki pa Nzambe c'est que azo compter sérieux c'est que nyonso ya ye ekozalaka toujours pa Nzambe. Alors tolobi ke mutu oyo alingi amitiki pa Nzambe fo atika molimo santo na Nzamba sani atambusa ye. Or soki ngoya Nzambe ebandi kosala na kati na via mutu motema mutu ekozana esengo ya kosalela Nzambe meme na zangi meme na tana nazomona ke makambe simba tebe motema na ngai ekozana esengo mingi parce que nazoba keno lokona mitike pa maboko na Nzambe Nzambe o azwaka contrôle ya bato o ba mitika pa na ye alors akose manifester sur puissance ne koleka. Alors tozo basusu awa ke mutu o mitiki na maboko ya Nzambe akulinga pe Nzamba corriger ye. Lelo bana na Nzambe balingite Nzamba corriger bango parce que balingite Nzambe azala maître sur bango baboyi correction ya Nzambe mais biso watu tolindimi Nzambe o kiaza Nzambe na ngambo na biso tozondi ma correction na yeke a corriger biso na tango totambola malamu te a corriger biso na tango ba mbebe zali tozondi ma Nzambe aza Nzambe na ngambo na biso akosala biso bolam. Pourquoi? Parce que na Jean 15 de babikes esengeli babike eteni ya nzete o kangabena nzete Nzamba wasani akolinga taye yango tango Nzamba taye kabiso alinga ka longola ba comportement bizali ya mabeto za nango alzo greffer yango po apesa biso forme o ekozala ke soto bimili bosa bato bamona nguya Nzambe kati na biso parce que nous tokosenga Nzamba wasani akozala toujours na ngambo na biso. Bongo lelo tozako tokobake kwa s'abandonner à Dieu pour que Dieu nous façonne dans nos vies eza moko pe ya moko elembo esala ke na vie ya mondimi o mitike pa Nzambe nguya na Nzambe monisama parce que ne batu ba mona yo metango mitike pa Nzambe ba komona lobi makamuso Nzamba sali ko leka plus parce que pour ani Nzamba binaza kana sima ya bana o ba ni makanga o ba mitike pa na ngai Nzambe na za kana bango tongo midi pokwa. Alors tozotanga na 2 Samuel chapitre 24 dès 14 neli mama likama biso za na kati kuna babi un jour babi ke tozotanga ngo 2 Samuel chapitre 24 verset 2 à 14 natangi na komoni sumasia. Le roi dit à Joab, le chef de l'armée qui est avec lui, va dans tous les pays d'Israël, depuis Dan au nord jusqu'à Beersheba au sud. Fais compter tous les habitants, car je veux savoir combien ils sont. Joab répondit au roi, je souhaite que le Seigneur ton Dieu rende le peuple 100 fois plus nombreux. Je voudrais que tu vois cela de tes yeux. Mais pourquoi est-ce que tu désires les comptes? Tu désires les compter plutôt. Pour l'ordre du roi est plus fort que la vie de Joab et les commandants de l'armée. Et ceux-ci se mettent en route pour aller compter le peuple d'Israël. Ils traversent le fleuve de Jourdain et ils commencent à compter les habitants de la ville. Aroé est celle qui est au fond de la vallée. Ils traversent la région de Gad en direction de Yazer. Ils entrent dans le pays de Galad. Ils vont dans le pays de Études, de Kadès
Ils arrivèrent à Dan, Yann, et vont dans les environs, puis ils comptent les habitants de Sidon. Ils continuaient par la ville bien protégée de Tyr et par toutes les villes qui ont appartenu aux Hivites et aux Cananéens. Enfin, ils comptent les habitants de Beersheba dans le sud du pays de Juda. Ils traversent ainsi tout le pays et au bout de 9 mois et 20 jours, ils reviennent à Jérusalem. Alors Joab annonce au roi le nombre des habitants du pays. Israël possède 800 000 soldats capables de se battre et Juda en a 500 000. Mais après que David fait compter le peuple, et le cœur de David se met à battre très fort. Et le roi dit au Seigneur, j'ai commis un péché grave. Maintenant, Seigneur, accorde-moi ton pardon. Oui, je vais vraiment agir comme un fou. Seigneur adresse ses paroles au prophète Gad, le conseil de David. Va trouver David et dis-lui, de ma part, moi le Seigneur, je te demande de choisir entre 3 malheurs. Je t'enverrai celle que tu choisiras. Le matin suivant, quand David se lève, Gad va chez le roi lui faire connaître les paroles du Seigneur et lui dit, qu'est-ce que tu aimes mieux que ton pays connaisse cette année de famine, que tu fuis pendant 3 mois devant tes ennemis qui te poursuivront, ou encore qu'une épidémie de peste attaque ton pays pendant 3 jours. Réfléchissez, dis-moi ce que je te dois répondre à celui qui m'envoie. David dit à Gad, j'ai une peur terrible, mais je préfère tomber entre les mains du Seigneur plutôt que de tomber entre les mains des hommes. En effet, le Seigneur, lui est capable de pitié. D'autres combien de fois David a sali eloko eza na volonté ya Nzambe te, mais Nzambe na kanda ya Nzambe atindi mosali na Gad yake koyebisa yebi makambo sali dénombrement o David azosala kati pa konta ba peuple bazana Israël ezalaki recommandation ya Nzambe te, ezalaki ba désir na ye, ezalaki ba sentiment na ye, mais Nzambe siko pona a corriger David azotinda mosali na Nzambe atuni ye kende na ponele biloko bisata pona soit natinda maboko banguna, tunatinda nzala ikota na mboka, tunatinda maladi. Mena nyonso na David a comprendre bité malamu na metika maboko na Nzambe. Pourquoi? Biso bana na Nzambe ba o nyonso ba mitika kapa na Nzambe, Nzambe azaka papa po biso za bana. Nzambe akorija kabiso antake papa biso za bana nae. Metika na biso ke le diable akorija kabiso te pote aza lokola papa na biso. Koresko diable soka peso punition ko bomayo. Mais correction Nzambe ezalaka soka corriger yo a corriger en tant que papa oazoninga kozongisa biso na nzela po tosala oyo eza mokano na ye. David asali eloko wana te, Nzambe asepelaki nango te, mais eloko ezosepelisa biso David azongaki abite na koye na se makolo na Nzambe. Po toso na koye na se makolo na Nzambe, Nzambe akoyokelanga mawa, akoyokelanga mawa. Combien de fois bien aimé dans le Seigneur esiko ozali ozolanda ngai ozosala ta mosu makambo Nzambe asepela nango te, mais est-ce que ozongaka pa Nzambe? Au préféré au sala mabe ezobota lokolo mayebo tango nyonso. Pourquoi? Parce que oyebaka te kozaka na papa o azana bolingo mingi o esengeli ki soki mabe ezali esengeli tozonga epa na ye, parce que c'est lié azaka na motema ya mawa ya kolimbisa biso babengele l'Éternel compatissant la colère, donc azalaka na mawa mingi koleka yango na nazo biso na mukula leo ke sengeli tango nyonso yo muto lingi eke Nzambe nguya Nzambe moni samakati na vina yo mitika na sema boko na Nzambe, tika Nzamba tambusa yo, tika Nzamba apeso ba direction, tika Nzamba sala mukano asali ko akani ko sala ba vina biso, parce que yango de ko permettre biso nguya Nzambe moni sameke. C'est que j'aime dans David asosole ke lo mo ke sengeli seliye mutu mususu te abin na nyonso misatu na mitika na mikwene na mitika na sema ko la Nzambe na mitiki ka sanza na selo boko la Nzambe na mitike pa ya Nzambe ye moko mutakela ngai asala nga oya lingi benemeza atitidi moko ya malamu biso wana na Nzambe tango ni oso tozo sala ma tozo moni kito tambola na Nzambe e tozo trébicher gauche droite et sengeli tozo nga pa mokele na biso. Satan aza réparateur te ya prêche na ba vie na biso. Nzambe ne kolo réparation ayiko réparer mabekat na biso tika na ibisayo. Au monde na monde même ya bondoki
to mona toka ba témoignage abeke bakangi mutu batire molangi bimisa na koko bimisa te mais Nzambe na biso aza capable soko leki na souffrance biso na souffrance apa azongi so ne sengo Nzamba capable loko moko ebeba ki akoreparer pe zongi mais le diable aza incapable soko abebisi ya zongisa abebisa akaka abongisa kate yango na so biso na mokolo lelo ke sengeli yo yeba ke no soki mbebe ezali zonga pa mokeli na yo soki mbebe ezali zonga mbangu mikwesa na sama moko na Nzambe parce que Nzambe moko aza capable ke tango kwei akotele miso peso makasi pour saler les sous-collègues. Naïbi que ce que vous allez aux Nanga, Tamusoso Kwei, Tamusoso déjà au monique des goûts, et côté au sale la son Zambete, mais au Nengo Zolandanga, Nazo Bissego Sona Makola Zambe, Zambe Nayo, Ata Korgeo, Naza Papa Bolingonesa na Kat, Alingiotica la Mutamabete, ou Alingotica la Cana, Pundisonateme, Ozonga Katinaweba, Keno Makambosa, les Amalamote, To Salakimbeba, Nekomo Salakimbeba, Nekombalo Salakimbeba, Mosalo Salakimbeba, mais Tamus Zonga Kaipanae, Yaya Makabiso Lokola Papa, Aya Makabiso Lokola Nemite, mais les diables, soit les gars corrigés, avec correction, Akoboma yo kaka. Les diables, il est là pour tanga corriger abomaka. Mais Nzambe tanga corriger abomaka bisote, Aya Makabiso Lokola Bana, ou tous allez toujours na affection à papa na biso. Babinini, na Psaume 37 verset 5 Babinini, recommande ton sort à l'Éternel et mets à lui ta confiance et il agira. Problème bato baboy ko mitika na makola Nzambe, baboy confiance ko tia confiance na Nzambe. So ko moni bota aboy ko s'abandonner pa Nzambe c'est que ali azoli ki Nzambe te. Mais yo motozo la nanga bisika ne sozali. Tango yo sozo pesa confiance no pa Nzambe, yeba ke Nzambe akotika yo te, yeba ke Nzambe pe akoboy ko yamba ta ko yamba yo, pa yamba kabiso tango nyonso, tozo salma bebu tu mo, tozo sumu kalolenga nyonso. Tango tozonga kana conscience que tosali mabe tozonga ipa papa ayamba kabiso alimbisa kabiso pe abosa naka abosa na kama baby social so alimbisi biso abosani tala papa malamu obiso kolanda tala papa malamu obiso kozala na itango nyoso papa oyo ke so to sala mabe to sengi bolimbisi abosani me bato mokili barapela kabiso kama beto salaka tango sala mabe azobiso ngo sala mabe osala ngalobi pona nini muta mesana ko garder ba mauvais souvenir pour rappeler ka moninga ni ko sala kinga mabe 2000 otolega me na Nzambe soki asa alimbisi bona libela yango nazoyebisa oke na mukolo alelo makambo nazolo ba eza très important. No so ngobika ngoya Nzambe mikoisa na makola Nzambe mitika na sema makola Nzambe tika komi pesa forme te metika Nzamba peso forme Nzambe nda pesa ka forme malamu na mutu Nzambe nda yebi kota zo memayo bato bazo tsolo lelo ba yebi yote bato bazo mono pamba ba yebi yote mais Nzambe akela yo lokolo mitika epana makolo na ye yeba ke un jour bakotanga kombo na yo yeba ke un jour bakoya epana yo yeba ke un jour kozala solution pona bango parce que ba oyo nyoso wa mitika ke epana ye Nzamba faso na kabango yebisanga nani yo Nzamba bimisa erata Nzamba bimisa mutu moko te erata bato nyoso Nzamba bimisa makambo na bango nyoso bazoyeba bango na bazondima bango parce que pourquoi parce que Nzamba bimisa bato bazala bato bakobo ko ndima te andimisa ka bato na nkomu to abimisi tala bimisa David mutu avanda na Nzamba mais Nzamba tanga bimisa e bato batuna ba mama bayemba David abomi 10000 Saul abomi combien 1000 parce que pourquoi mutu avanda na Nzamba mais Nzamba sani abimisi oh bien aimé dans le Seigneur zolanda ngai nebi koza bati mais na kati na mkola lelo malobo na tinda na zolo bana moma oyo ezali eute pa ya Nzambe ke soko tie confiance na yo pa Nzambe e ko ndimela na motema no mobimba yeba ke Nzambe ko agir ata na tongo ata na mo ata Nzambe azana makoki ko d'abord pa Nzambe loko moko te zangi yete ozo senga e pa Nzambe loko moko te zangi oyo desira kaza ko pesa nyonso zana maboko no me promesa confiance neza pa nani oche confiance na bato kozala desi oche confiance na bakoti okozala desi parce que bazabato bazana incapacité ya kosala makambo nyonso sele Nzamba alobi boya bino nyonso na mikumba na bino kopesa no repo makambo wana oyo ya kopesa repo na mikumba nyonso président moko te na semo kele uta ba grande puissance o balbaka bazaba grande puissance bakolo bateba keno boya na mikumba bino nyonso biso no pesa no repo sele Nzambe kama mtazama ko tanto yaka biso nyonso na seconde to yebi mikumba na biso pa ndimi ngo pesa biso repo tala voilà repo yokozwa o ikote pa Nzambe yango na zobisa yo ke sengeli ondima Nzamba corriger yo ondima Nzamba façonner yo lelo tona basala Nzambe mingi lelo baboy façonnement Nzambe koboya façonnement Nzambe yango zotindika bato bakota gauche droite mais ba oba kangi mitema oba vandi kimia babike Nzambe na lingo pesa nga forme
bangwana lelo nde tozomona sikoyo lelo nzamba tomboli bangwana lelo bazo pesa vina bomo ina via batu tamba bazo tia so malamu ezo suka pe batu babika yo muto zo kangana ebiki deja osuka ki mezo so elikia Zoaso elikia parce que nzambe na biso aza moto te nzamba tikali nzambe na lola sana yango na mabele pe azaka pe ko pesa yo yango soki selema o mitiki kana sema boko na ye soko mitiki pa maboko na ye soko mitiki ke nzambe tambosa ngai akotambosa yo pe ko tribichete okozonga simate okolonga kaka nazo continue ko insister ke po bika nguya nzambe parce que nzamba pesi biso nguya na ye poto bika yango bi atali sibiso ke ye muta bengi biso pe a préparer gloire pe bolamu na ye mais pourquoi les tozobika bolamu na nzambe te à cause parce que to boy komitika na sema kolo na ye na mukola lelo tozomeli kamyo ya komitika or muto amitika bike nzambe ngaye azasune kamukolo bate nzambe sa nini na tonga soka nzambe na moya soka nzambe na buto soka nzambe nde makambo wana yabone sala ke nguya nzambe sa nini emoni sama na bomo ya mutu mama oboko la bana na pasi me po babonga fo nzambe papa zoke na osala po bana bazala malonga fo nzambe yo mo pepo vivre na sema kile na malami fo nzambe mais problème ezali komitika na sema kolo na ye David alobi na nzambe kotika na maboko banguna te kobeta pe peuple te malade kota te na mitike kana maboko po yeba ki nzamba ko traiter ye lokola papa o azaka bolingwa bana na ye tala malobo to bemi na tongo ale na mukola lelo malobo moko mutu ya malamu ya kobakeno dans sa puissance Dieu nous a donné tout ce qui contribue à la vie. Au monde nzamba pesi biso nyoso ozo contribue na tout wana na nyoso ezala ndengo zolo kwa so lingi musala senga kamingi nzambe ke nzambe pesa nga musala oyo ko sepelisa yo soki sepelisa yo nga penza mena ko sepela nzambe ngina voyager na lingi yo za liboso na nyoso to kosala tout ezala kat il faut to senga ka nzambe volonté nzambe David asengi volonté nzambe te nzambe asala kini atinda ki musala nzambe abiseke no oyo sali loko ezali banda mokano nanga ngina beta mais David alibi papa na mitiki na sema maboko na maboko na yo na mitiki na sema kolo na yo alors tala mukolo lelo o message to memeli bino keno eza très important na basala nzambe tozonga kaipa ya nzambe obanda musala na nzambe umina musala na nzambe lelo nzamba peso batebele mais lelo makamuso sala nzambe otu na nzambe te makamuso sala lelo komi ko se décider na place na yo moko nzamba za na posa azaza la toujours maître o na tango so makamuto to sala to tuna kaye to tuna ka to sala ka mokano na ye c'est alors nguya nzambe que se manifester quand de musala nzambe na ba ozo kamba na libota partout na musala bien aimé nguya nzambe ba força ka yango te to wela ngo na bato te mais soki linge se manifester et senga ka lesika muto mitike pa nzambe nde nzambe ko sali ni akokota kate na ye akosala makambe belé o ko senga ke nzambe a se manifester akosenga penza mbakokisi akomona posa ke posa loko moko linge sala makati na bomoye na ye kosalama parce que nzambe aza au rendez-vous tala o ezali ya motuya na mokola lelo na soko to consiste ke nzamba na posa forme obongola motema kino lelo forme zomona na te obongola motema caractère no akala ezo changer te obongola motema lo lengo no akala no et pas nzambe maloba na nzambe face na kabiso maloba na nzambe taya ka ba comportement biso et peut faire pesa biso forme en fait ba mona ba fruit ya saint esprit kate ba vie na biso mais lelo tozomona yango te mosala na nzambe tala lo lengo zo memela mosala na nzambe mama diaconese mama papa mukami responsable bana na nzambe tala koto tozokende ezo bala na tena na oyo to yoki tangu mulai na kati na église nzambe ko lobela biso mama nzambe ko yoka tangu nyoso mais façonnement ezate nzamba na posa ya oza la façonner et pas ya nzambe ke tangu nyoso ngo sala yebisa nzambe ke nzambe soko lingi na sala nzambe so lingi na kende nzambe so lingi na sala te bato lolengi wana nguya nzambe et se manifesta kana ba vie na bango et to sala posa ko comprendre ke bana na nzambe tangu nyoso tozo ko trebucher nzambe akanga kabiso na yete amona kabiso soki nzamba to sala mabe pourquoi to na makolo na yete parce que nzambe ezana eloko moko to ko bombela nzambe muto ko bombela makambo mundi mezobombela passer makambo mundi mobombela musala nzambe makambo nzambe ko bombela lo mote parce que même na seli banga nzamba zomona même na molili nzamba zomona o matili kolo nzamba do nyoso process to tambola nzambe présence nzambe zali ya mwezo senga keno tango nyoso to bondela nzambe et to moni makambo ta malamu te et sengel to songa pa et pas na et pourquoi parce que nzambe tango azo corriger biso azo pesa biso bon nzambe
ta olobi bakomona biso bakoyoka biso bandi ma facilement ki ya solo nzamba fasona ki biso tala ba biso ne babike notre Dieu notre créateur azana nguya plus que diable nzamba zo renouveler bolamo nae na Lamentation de Jérémie chapitre 3 verset 22-23 babini ke bolamo nzambe esila kapte mpe mawana elungwa tela bavina biso bien-aimé yeba ke bolamo ya Satan esilaka ozo kosa yo ozo kanisa ke loko Satan na peso lelo otamo na mitu ko sa bien mais bolamo wana lobi dango ko eloko mukeka ka kosala akobwa kisayo mais nzamba bwa kisakate bolamo nzambe esila te mawana pe elungwa te tala seli muto senga biso kangama na ye wana tala seli muto senga to landa wana o bolamu na yeza ko renouveler bolamu na yeza ko renouveler pe maone silaka te na mukolo lelo na yebiso ke tala muto malamu ezaka nzambe muto malamu ezaka nzambe ya rozo ndo chiteke soko sa abandonner pa na ye bolamu nzambe ko se renouveler na vie na yo pe maona nzambe e ko longa te na vie na yo yango mona ba bazana nzambe ba bike to pe makakimia poto bike nzambe na biso amona kabiso tango nyonso pe atika kabiso te akontre ko sala biso bolamu tala nga mosali na bino o ezali moko ya pasteur José Nzao na pesi bino soso mbote na komona so na pamboli bino na message boyoki bo simbama eke bo fongola bitema na bino pote message o ezo esika bitema na bino ke bo mitike pa nzambe nzambe akozala rendez-vous ko sala bino bolamu bobika ngoya nzambe et puis bolonga na makambo zo sala et puis makambo zo désiré esimba na kombono sumase na pamboli bino na nord na pamboli bozo kanga mikila poto mikila Afrique partout bozali nzambo abengi ngai apambola bino et que message et transformer bino bondi ma façonnement nzambe et te nzamba ko façonner bino bakozala ba bon bozala ba mauvais chrétien bozala ba bon chrétien ba bon chrétienne ba bonne chrétienne pour le kumezonge pa nzambe na pamboli bino. Merci pona ndeko na biso Vasila Lutumba za na réalisation peto pamboli ba onus baza toujours na sima na bango o bazo saki émission oyo et vivre ezwa susuru makasi Zambe nanga pambola bino ngai pasteur José Nzao na pamboli bino so bongo la na otambozola na makambo oyo bo konto ko encourager biso et que so bozo sepela nango bo benga biso so koleka bo encourager biso pona émission otozo le kana bino tamo nyonso so mbo benga nga numéro nanga ezali 089 697 32 089 697 32 so bo bengi biso bo kozwa biso bo ko encourager biso et toza pona bino na komone sumenza mapamba bino ciao.